Bonjour ba maman, bonjour ba maman, bonjour bonjour. Mbote mingi na ba banso bolinga maman Eliane Nitu na pesi bino mbote mingi ebwe ebwe ma vie moko wazima. Est-ce que vous allez bien? Na pesi bino mbote mbote na bino en tout cas mbote ebele na bino ba nyonso bolinga maman Eliane Nitu bino ba bosepela kotala émission na bino ya préparons pour le mariage. Mbote na bino nyonso tu bandeko na ngai bayeba ngai ba gros bisous na bino nyonso tu baye bolingaka ngai. Napesi bino ba mbote na bino ebele, j'espère que bozali malamu. De mon côté ça va. Nzambe ya mawa azobatela kimia ezali mikolo bozobenga nga bozoluka nga mama nitu bilubu bilubi mikolo mama osundoli biso boye mpo na nini mama obwakisi biso boye mpo na nini mama loboko no ezomanke biso toza na mposa ya bilubu nga nayebisi bino ya pas de souci bilubu eza nango nakosalela bino bilubu nde namesana kosalela bino bilubu alors lokola bolobaki makambo ya bilubu yango wana na profite lelo mpe nasala bino émission moko si makambo ya bilubu ya papa oyo alingaka kopesa mbongo ya kolia na ndako te me mosala kokende kolia kaka na bandako ya baninga alingi kaka soki basi ya baninga balambi ye asepeli ntango azonga mpe mwasi ne e nakendaki epai ya zakari naliaki kitoko me na ndako na ye moko kopesa mbongo ya kolia alingi te bapapa ya bongo nde toza kolinga te na communauté. Voilà pourquoi lelo bozomona na bino kaka biloko ya kolia boye mpo na koteya bapapa na biso oyo baza koka kozwa soin na kati ya ndako na bango te. Papa oyo ake kokima ndako na ye likolo ya kolia, papa akimi ndako akendaka kaka kolia epai ya voisine, babandi nano kolia na libumu na libumu titititititi, bake kodagadaga na kati ya lieu sacré likolo ya kosala nini ya kolia. Kolia eza mabe te, kolia eza malamu, me ntango olingi kolia papa yeba mpe kosomba. Bapapa mingi batikaka charge ke mama fa asomba kaka biloko ya kolia, mwasi fa, oui c'est vrai, mwasi fa asomba biloko ya kolia, toboyi te, me papa soki otya mpe liboko na poche oza mpe kosunga mama, oza kobakisele mwa 1 plus mwa 1 euro de plus, ekosala ke mama alambela yo mpe kitoko. Bapapa bapapa bapapa, naza kobelela bino bapapa. Mama na biso moko mobali oyo ake kozolia mbanda ya mosika te, kaka voisine likolo ani likolo ya kolia. Soki awuti mosala akotaka mpa voisine ale, ntango ozonga bazotya kirda, mwasi acomprendre te. Papa yo kirda na monoko bonana olie te, oyo te ça va kirda boye nano nalami nanu kuta olie te, oyo te ça va koma kaka kirda na monoko lokola sudia tata to. Mpo na nini bilialia kaka kokende kolia kaka pa ya voisine, kokende kolia kaka pa voisine? Voisine aza na ye ye moko avec wifi. Aha, voisine na biso wana aza ye moko na kati ya ndako, aza kaka na wifi na ye. Voisine heure nyonso elekelaki kaka na réseaux sociaux, heure nyonso voisine ta na ye eza koleka obe na réseaux sociaux. Papa wana soki awuti mosala mpo azonga na ndako na ye, akota nano epai ya voisine, babeti nano lisolo, babandi na kotala totanga mama Eliane Tolo apubliaki nini, batali ah mama Eliane to apublie boye, tokende pa Irene Masiandoki apublie nini, ah Irene Masiandoki apublie boye, ah tokende nanu totala susu nani, bakoluka de gauche à droite bato ya kosala nini, bato ya kotala. Eza mabe te botalaka biso, me boyebaka kozwa basoin ya bandako na bino, boyeba kozwa soin ya basi na bino, boyeba kozwa soin ya bana na bino, eza très important. Mibali mingi balingi kolia me balingi kobimisa mbongo te. Mibali mingi balingi kolia, okomona mpe mwasi alambi kitoko me kopesa ata merci ke ah merci mama, merci na ndenge odispose vraiment ntango olambeli nga kitoko nalie, nakanisi mama na biso. Mibali mingi balingi kosala yango te, kaka kosala nini, kolinga kaka kolia. Soki olingi kolata fo osomba bilamba kolata te. Soki olingi kolia ifo oyeba mpe ke napesaka mpe mwasi mbongo. Oyebi ke bana baza na kati ya ndako, bana baza kolia malamu te likolo ya nini? Likolo ya yo papa. Bana baza kolia bien te likolo ya yo papa. Mpo na nini? Parce que mama mpe ntango akozwa mbongo wana ya bana, mama ntango akozwa mbongo wana bapesaka mpona kofuta bana, okosenga yango, pesa mwa mbongo wana nasala boye. Mama akamati mbongo apesi yo, na na problème mwana ya Kinshasa ifo nasala, pesa mbongo na fo nabakisa boye. Bazopesa kolia, ekomi mobulu na kati ya ndako. Bamama ye soki oyebi ke mobali alinga kolia, oyebi neti alingaka bitoyo bitoyo yango bomoni oyo nde makabu tobengi bitoyo, likabo ya bitoyo yango oyo bomoni oyo eza tusha, babengi yango tusha hein? Oyo eza tusha oyo bobengaka kamanyoka yango oyo. Oyo ezali poisson babengi yango vivano matitila angolaise, poisson tosombaki lobi yango. Voilà poisson oyo nasombaki yango, tozalaki na matitila angolaise. Awutaki Toulouse, azalaki a na Paris. Alors ngai na ye lobi na Château Rouge, ezalaki likambo. Totamboli na Château Rouge, tosombaki vivano oyo biso mibale, ngai na Matiti Langolaise. Azalaki kotika nga place nasombaka poisson. Totamboli tamboli na Château Rouge. Matiti Langolaise, te fait de gros bisous. Ntango ozonga Toulouse, salanga babisous ebele epai ya mete na ngai, bato ya papa Edudi yaka. Nasalela nga babisous ebele epai ya mete. Me bamama mpe mo eloko ya kolia na ndako ezangaka te, ezangaka te. Moni nga makayabu na ngai yango oyo, nasi nalongoli yango mongo, eza wana prêt à préparer. Soki kaka o nazoka mamo, nasali nini na kalingi. Naobeta bino lisolo ya papa oyo akoti libala likolo ya kolia. Papa, ndako no kaka yango oyo, kaka kolia epai ya voisin. Voisin aza kaka ye moko na kati ya ndako avec wifi. Soki atalitali, atalitali baémission, alembi. Ntango akotalatala baémission, abandi kolamba. Moto oyo ye azolambela spécial aza te, kolambela kaka mobali ya moninga voisin, kolambela kaka mobali ya moninga voisin, ti baye kokanga bango. Mosala na bango nini? Soki balia libumu, baza mpe kosani kodagadaga. Bamama, eza na basi ebele aza na posa mobali apesi mbongo te, aza na posa mobali apesi kaka nzoto, kaka mpona posa ya nzoto. Alingi kaka mobali mpona posa ya nzoto. Mibali mosusu bazokende kodéconner, akende déconner te mpo alingi mwasi libanda. Mama, soki mobali ake kolinga libanda ya te mpo alingi mwasi wana te, eza kaka nzoto. Kaka basengisi kaka nzoto, bayokani kaka babilenge ya nzoto, esili nango. Basengisi nzoto, bayokani bilenge. Ah. Papa oyo akimi ndako likolo ya kolia, likolo ya kolia pa voisin, likolo ya kolia epai ya voisin. Papa oyo asali nini? Papa oyo akimi ndako nde likolo ya kolia epai ya voisin. E papa, eh, yo bongo bolingi kolia kitoko, me boyebi ke kolia oyo bitoyo oyo bozomona kaka, eoyo kaka ozomona kaka likabu ya bitoyo oyo bomoni eza na 10 euro. Likabu kaka moko apamba wana eza 10 euro. Yo olinga kolia bitoyo, mbongo opesaka te, eh? Okomi kokima mwasi, okomi kondelia mpa voisin. Vivano oyo nakolamba yango tout à l'heure. Bomonanga ndenge na nakolamba vivano na biso oyo tout à l'heure. Naokende kolamba mbisi oyo, poisson babengi vivano. Omoni ndenge aza o poisson vivano, voilà, ye nde naokende kolamba esiko poisson oyo vivano. Mobali akimi ndako likolo ya kolia pa ya voisine. Voisine aza na ye femme seule avec wifi. Mobali akimi likolo, akende kolia wapi? Koliaka pa voisine. Mwasi akangi ye mosala, kokendaka koliaka pa voisine. Ntango akotaka, soki mama alobi eloko ya kolia, eh, nakolia heure moko boye, pongi alali bilo, heure moko nakolia pongi alali. Nzoka nde aliaka na ye wapi? Epai ya voisine. Baye kokanga ye, kokanga, bakangi bango, kokanga, baye kokanga ye, kokanga ye, bakangi ye, kokanga. Mwasi akangi ye, akomani kokende kosala nini? Akoma kokende kolia epai ya voisine likolo ya lokoso. Papa akimi ndako likolo ya kolia. Est-ce kolia mpe kokimisa motu ndako? Ata bino moko. Ah, papa akimi ndako likolo ya kolia. Lisolo mobimba ezoya. Eza na papa moko boye, mikolo azolelalela na internet parce que asundola bana, bokola bana te, bana bakoli, bana babali, bapesi mbongo ya libala te, akomi kolelalela na internet. Papa yango abengi ngai: "O oh, talanga bana na ngai, babalisa bana ngai, mbongo ya libala nalia te." Alors détail nango tokozwa yango kaka na émission mobimba. Bato bodéclarer ke bobi boomona nga te, bokomona na bino. Nga naza na nga kaka ndenge nazalaka, mabundi na ngai ezaka ndenge ezalaka, zolo na nga kaka place botikela yango eza nango kaka wana, monoko nyonso kaka nde boyebeli nga. Mama Eliani, na change te, nazaka ndenge boyebeli ngai. Alors na ngai nayebisa bino kaka ke tokokutana na live na biso tout à l'heure na bapokwa-pokwa awa, tokozala na live. Voilà pourquoi nasaleli bino oyo, napesa bino kaka avant goût ya papa oyo asali nini. Papa akimi ndako, akoma kolia mpa bavoisin. Papa akimi ndako likolo ya kolia. Soki alie pa voisine, alie pa voisine, alie, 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 bapesi mwa molangi ya nini, ya masanga babaki na ya Pelforte. Ameli mwa molangi ya Pelforte, alali. Ntango azonga ndako, ne cure-dent na monoko lokola asundiata. Na ndako azolia lisusu te, azoliaka pa voisin. Est-ce papa nasali azosala malamu to azosala mabe? Donc tozokutana biso tout à l'heure. Donc papa akimi ndako likolo ya kolia epai ya voisine. Biloko ya koliaka bozomoni ekimisi papa moko boye ndako. Papa akimi ndako. En tout cas, bapapa Hollande boya makambo. Eh, papa yango aza na Hollande kuna. Papa yango ekolo liso aza na Hollande. E papa, bomoninga a na na bitoyo na na tusha a na na makayabu na nga ambassade awa. Bino mo bozomona mbisi e oyo nayoki esala 1m85, nayoki esalele mbisi oyo. Bomona nde na bino boyebi nga makambo na nga. Ntango bongisa mbisi, nasaleli chéri bien. Ntango nazo reserve avec tendresse, avec sourire, simplicité, donc nyonso tu wana mpona kosala koattirer kaka mpo azalaka kaka wana. Wana tobengi yango zakala ha. Eloba yango Stone Kongolo, zakala ha, zala kaka wana, azala kaka wana. Zakala ha na ngai yango oyo. Oyo zakala ha na ngai. Papa ya Hollande akimi ndako likolo ya kolia. Papa lokoso akimi mwasi na ye likolo ya kolia. Komi kokende kolia pa femme seule avec wifi. Papa oyo likolo ya femme seule avec wifi akimi ndako. Tozo se retrouver tout à l'heure, hein? Ba maman, tout à l'heure tozo se retrouver pour te développer. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu awabariki. Tata Nzambe kalusaku muna, Nzambe anibeshe nini bana betu bons. À tout à l'heure.